Depuis le 21 mai 1990, catastrophe naturelle esalemaka na ba commune ya Kintambo, Ngaliema pe Bandalungwa, oyo esalaka deuil national awa na RDC à l'époque Zaïre. Nde mokonzi ya kala Mobutu Sese Seko azwaka mokano ya kopesa bango moko ya ba espace na ye kuna na commune ya Nsele, oyo lelo eza dirigé na mwana mboka Frank Mbonzola Meso. Ya koyeba eza ete sima ya arrêté ya 1990 oyo ezalaki signé na ministre ya kala ya affaires foncières oyo lelo azali président ya Assemblée nationale honorable président Mboso Nkodia Mpwanga epesaka nzela na basinistre bazwa 5 km² kuna na commune ya Nsele na quartier Passa 1. Bourgmestre Frank Mbonzola Meso aza ni de près ni de loin selon basinistre bango moko. Eza suite ya ba vente illicite au basali na terrain ya basinistre. Exemple coutumier Zola. Bateki na ngambo côté ya Mangengenge, côté ake kotia site ya ba diaspora, batie ba drapeau ya ba pays différents. Alors tant biso topesi ba vie de passage amoni ke kokomele mabe yangwana omoni babimi na presse pona ko salir image ya bourgmestre Yantel. En soi, il n'est pas dans cette affaire, il ne connaît rien de ce qui se passe dans ce terrain de Mangengenge. Oui. Le chef du quartier a incité sa famille et quelques certes de personnes. Babandi Koyemba Nzembo, Toko Lala, Toko Kanisa, Aimé. Aimé, c'était le chef du quartier. Il n'est pas sinistré. C'est celui-là qui a cherché Yako Loba Kotinda ba vidéo, na ba réseaux sociaux, tout consort. Nous les sinistrés, entre nous, on n'a pas de problème. Mais Moussala Touzanango, il y a qu'au recensé Batu Bazali, na kati ya lotissement na bisope pour na couper ça rapport na bourgmestre. Esengeli na ba chef de quartier, ba chef coutumier, basala musala na bango ndenge esengeli pona ko troubler population te. Peto ko senga na justice alande la dossier oyo kino na suka ba sinistre bazwa esika na bango na kimia ba oyo baza ba auteur ya koyiba mabele ya ba sinistre bakangama. Oui, awa. Tout ça les réconciliation. Ba reprocher qui papa Kapende. Pourquoi ba reprocher papa Kapende? Trifon. Ba reprocher Alingi a privatisé et loko o ezali public a komisango bien privé. C'est là où le problème est comme la famille naïe.